Samboya Iglesia. Nulupe Samboya Iglesia, Yoko Linaka Yabiro Diocese ya Litirigi, et Kope Samana Wabino, Patricia Samalanda. Botenabino balandi ba radio likiam botenabino penza be ba la émission alti régime botenabino ba Christo bisika biso bozomi wana pamba te mikolomi so mami balé bozala rapona boyo ki émission abiso émission abino o etali bon penza alti régime to initiation alti régime bongo bomo mesano to za a l'émission abiso la peta biso radio likia na sango kola Emmanuel Lubamba o yazali bongo vice président ya commission diocésaine et Trigi Panali président ya sous commission musique sacrée naye penza pesarabiso formation na la radio likia o mambi matali bongo litrigi pe a kotra penza na ba sous commission musique sacrée pe na misusu alobite ba sous commission misusu penza bongo ba responsable yango ba koleka o mikolomiko ya sima bongo to pesi sango kola mbote pe te bisi eboye ibolango. Merci maman Patricia. Bobina sa okola pote akamba biso na losambo. To sangani okombo ya tata pe ya mwana pe ya limo santo. Amen. To kumisi yo mokonzi a opesi biso li baku lisusu ya kukuta na manaka ma ematali litioji. Pe to kumisi yo lisusu awa to koti na sanza ya sika, sanza ya rosario. Bongo to tiki manaka e na maboko ma yo. Na bolobeli bwa mama Santu Maria nde emission de Kamalam to sengili sali si elimo santu tinde la biso elimo santu akite la biso pe na ba auditeur banso ba ebazai kola na biso pote to ye kola malam malam ndenge nini eklesia etambolaka po etali liturgie to kumisio zali mokonzi obleko biso seko. Amen. Amen. Merci mingi na son kwa Lubamba le kindo sambile li mo son toa kamba biso banso kaka biso awa te kasi na balandi bayi batali onda ko bisi ka biso banda biso penza bongo uto mardi ya poso eki kuna bayi penza ba mesa kwa na biso toa ki bongo developpe tem ya biso yane pastoral kasi na domaine ya biso ya liturgie bongo tem ya biso pona bayi basimbi ya ko malamu te ezali bongo structure et infrastructure diocésaine au service de l'évangélisation. Sans cola mardi passé mardi 26 septembre à Tokyo Openza dans la volée Penza à Lobaki en gros en général bon attendu à Penza qui mais il a fait un effort il y a Penza comme en général il y a moi Penza la thème et Italie structure et infrastructure diocésaine au service de l'évangélisation le lo Penza rejoint aussi quand en Italie beaucoup cas particuliers quand il y a notre sous commission il y a musique sacrée. Il y a des pensants dégueulini sous commission à biso et singeli qu'au pâté la bastitue à peine dégueulini bah infrastructure wana et qu'aux alabongo au service et à évangélisation comment concilier bah infrastructure à biso au dessert à la musique sacrée na et à peine au service et à évangélisation bongo ceux qui battent la musique sacrée oui ça crée le nini le yembo ou un des pensants ça m'a coupé ça m'a strictin à monde et l'hypnose d'aller organiser n'a niveau ou à diocésaine peine dégueulini trop bâté la infrastructure wana pour les appels à la service à évangélisation au lingui au benga biso au benga biso na 081 26 91 642 081 26 91 642 topo lingui peli sousou au benga biso message nandira ya WhatsApp routine de la biso na 097 21 98 458 097 21 98 458. Sans quoi le bamba toko barara la thème et les amis monnaie yo vélo bagon pays les monnaie la passe ya thème et toko tata cardinal la sigo pe sa biso e ko tambou sa biso na année pastorale 2023-2024 bongo penza na biso na notre sous commission ya musique sacrée ba structure la biso les ndegeleni
infrastructure nini au pays tous les coups d'alarme pour là et ils allaient au service et à évangélisation malgré tout. Voilà, merci maman Patricia. Nena Lobaki, liturgie Ezali océan na kati ya ecclesia. Bongo liturgie Eza tellement nene te Ezali divisé na ba secteur. Bongo secteur otokolobela lelo ya musique sacrée o ngai na kambaka. Pe na ebi malam malam penza. Ndenge ni Eza kotambo. Kasi po a mobu moye o etali sou o etali thème na biso structure et infrastructure au service de l'évangélisation ndenge ni biso to bongisi yango po ya musique sacrée yango penza maina kolobela na ko bandana no kolobela structure ya musique sacrée ezali ndenge ni musique sacrée na chiosse na biso to bongisi yango boye tozali na président hein ezali ngai votre serviteur onaza koloba bongo tozali na bureau mobimba ya musique sacrée na kati ya archidiocèse bureau wana tobandi manda sika na batupe ya sika oyo bazwi musala sima na ngai président tozali na secrétaire général Ezali Sango Augustin Mavunza bao ba yebie mingi ba benga kaya abe gypsy bongo yende azali ko kita nangai kutala maimanso matali secrétariat en général pe ba ba sous-commission na kati ya sous-commission musique sacrée biso to benga on ba cellule bongo to komona te musique sacrée ezali ko kambema na niveau diocésain ezali pe ko kambema na niveau régional régional po ani lokola Kinshasa ezali munene to kaboli yango na biteni misato tozali na région Kin Centre, Kin Ouest, na Kin Est. Pour na Kin Centre, ils arrivent au maestro Tchombe Ibanda, nous tozali ko kamba yango. Na Kin Est, tozali na maestro Jean de la Croix, nous tozali ko kamba na mikolomie. Pe na Kin Ouest tozali na maestro Bodibo bienvenue mutu azali ko kamba yango bongo to kaboli yango na biteni boye engi kolatsa na niveau ya ba région apostolique bazali pe na ba bio na bango kasi ba bio e ba bazali pe na ba cellule na bango kasi ba cellule oyo na kolobela na niveau diocésain yango pe ezali ko se retrouver na niveau régional donc toko ko comparer un peu gouvernement na biso lokola soki tozwi na politique to ba gouvernement central na gouvernement provincial gouvernement central o ezali na premier ministre asali gouvernement na ye mais provincial tozali na gouverneur asali pe gouvernement na ye. Donc tout ça au tambo là un peu. Na diocèse et au Cameroun des mosso soupé ce qui na diocèse Sili na niveau ya ba doyenné tondé mbouboué. Ba doyenné zali regroupé na ba région. Na région qui. Na région. Donc tout ça pour na Kinshasa tout ça en trois régions. Mais ba doyenné nyon so ndenge to ebi 23. Mais so qui to zui na soit to kaboli yango hein. Donc au monde até chaque région eza na basusu 6 mususu 7 à peu près ya ba région oyo et ya nini ba doyenné na kati ya région alors sikawa ba ndeko na tangi bango baza au kamba à niveau provincial mais na niveau régional na côté na politique mais na niveau diocésain
o nazali ko kamba bango bazali ba coordonnateur bazali ba membre ya bureau diocèse bazali ba membre bazali ko représenter bongo ba région na bango tozali pe na kaka na république ya secrétariat na secrétariat administratif secrétariat général yazo coordonné nyonso mais secrétariat administratif il y a zota la administration dans le sens il y a gérer un peu la correspondance aux Isali là bas documents aux Tuzaina bongo secrétaire administratif Azali na ba secrétaire ya bureau mibale hein secrétaire administratif Azali bongo maestro Etienne Mouya za côté à la Kin Ouest hein bongo hein bana Saint Norbert kasi ye Azali ko travailler na ba secrétaire bureau maestro Onésime ya Notre Dame de Fatima na maestro Gabriel Maenda ya paroisse Saint Étienne voilà sima tozaina ba cellule mususu o etali par exemple formation wana c'est une maestra azali wana mami Hélène tozali pe na cellule o etali communication wana maestro Aloïs Mbulu mutaza otala yango tozali na cellule mususu o etali ba chorale diocésaine au montant où tous en chorale diocésaine pour nous yemba tous à peine ba responsable bongo pour mon bou moye maestro Rousseau Mutako Kamba azena la joie nae Augustin Pinda na Jesmi bazaro Kamba tous ali na Céline Moussousou oui, Tali Finance, Wana Bazaï Pemi Bale, Maestra Rosette Ngolima, na Maestra Annie Soudila. Voilà, tout est ma maman. Côté à Finance. Eh, moi-même, Tata Cardinal, ça va encourager. Et si ka mon sauveza dans ma paroisse, hein, Finance et Patrimoine. Aza ko encourager ba maman il paraît ba maman va gérer bien ah oui ba maman va administrer l'économie ni sa finance gouverneur à banque centrale ka ba maman alors to senga fati beton pe côté à gouvernement a ti la biso ministre à finance ya ya moi si hein na économie hein alors mon vital calme bon voilà to blague na biso voilà alors donc ba maman longoni na bino ici ka ba maman azali makambo etambo la malam biso pe na biro ya musique sacrée tozali na ba maman baza ko sa msala ba susu baza ko ye ko la pe malam malam musique tozali pe na cellule o etali censure pe harmonisation bongo ana za otanga ba structure kaka pourquoi censure et harmonisation voilà pourquoi beta CT pour les to komi na ba ba partition et belé zoko tambo nzembo moko komona eza ba harmonisation et belé mais nzo rende harmonisation eza science mobimba hein pourquoi ozoate ou harmoniser na ndenge na yo kaka ndenge ou sepele harmoniser ceux qui oyebi yango malamu te msala wana il y a un parfois au moment l'harmonisation sous ce tengami tant que le caboli ba voix les appendices l'invité alors que ceux que vous avez que la banzembo sous oyo ils a le cola na époque ya ba endel te lelo banda ba 17e siècle te sikoyo ozokara elengi ya nzembo ango ba harmonie ndenge za kitoko ba contrepoint na kati eza komona te ba sala musala po ba yebi ba règle na mo mais biso
bah nous vraiment la harmonisation vraiment libre moto na moto aza au sein d'un dernier naïe yango wana tobi to senge ko landela yango mais na tango akala bah problème on les aura pensaté pour bah harmonisateur bah zara mingité hein tango akala to zara na maestro Edgar Vaemba na père Alphonse hein abandisi balangai mais donc bazaga mingité sima tozu ba papa mwanda hein père son âme harmonisateur bazaga mingité siko romna ba maestro papi kabuku na ba Tony Akundi ba bete soko li solo tango bango bazoko yekola Romana papi kabuku akolongwa banda Saint-Clair wa makoloti na victoire wana auti ko copier na maboko po ba machine za kite po na ko koma partition ba programme anyoso tozo komela yango ba music score ba finaliste za kite bongo ba banda ko koma na maboko copier na maboko soka copier a comme na victoire ale ba maestro musu baza kozela bazali na ba rencontre mpona koya koyekola kaka nzembo omwa moko azo koyemba bamoni ba musu baza koenregistre na ba radio cassette akangi akirolaxa na paroisse don ezali bazali mokie baosa musala mpona kini mobimba bongo sikolo wa batumi bayekoli deja ba solfege batumi bakanisi mpe ke harmonie eza facile albako ba harmonisateur bako mebele eza kosala te ba nzembo komi nzembo moko omwa tala ba harmonie ebele sikoyo toza komeka kobongisa nanu tomeka kotala harmonie ya kitoko yango toretenir harmonie ya mabe tokobongisa yango totia yango pembe mosala yango boteni kasi soki deja obi komoni wana ezali ya mabe kasi soki efanda na mitu ya mayebi tango bokotia mosusu pembeni po komona te ngai mpenza ya likambolina sango kolaya mwana kesalaka mpenza trouble makasi epai ya bayebi okopeakaeaa komona pa na paroisse me na corale moko comme dena corale moko boza ba maestro tango mosusu banei to batiano chaque maestro ayokoli mpe na ndenge na ye okomona maestro na maestro okomona soki kaka nzembo moko soki dirigent untel apesi bino nde mosusu kutu bakobisa bakoma tembe na ngondenge dirigent George apesaka to tembe na ngondenge dirigent Patrick donc ekomi kotia mwa donc mwa motu mpasi mpenza kotana mpenza nakosenga na selile wana ya censure esala mpenza mosala bakasi emeka mpe kobenda badirigent matoi oui nayebi te soki bino mpe epai na bino na ngambu ya saint joseph bomona bozwa bokutana na koko sosoi balobi corale réuni makasi mpe esalaka mpe mingi ke deno bakobisa biso bayike bayaka te po alika corale tokolisanga babongola banzembo bon etant que le responsable to babongo te tokende kaka tokende kozwa oyo ya malamu bakopesa biso non kuna babongolaka banzembo biso banzembo ebaya boye te yapena difficulté mwa boye boza boye tango wana baoni basiasa liboso na omona boye na bato baye bandele na bango te lokola dete azali wana akomeka mpe sikoyo kopona bon harmonise te baboye mai esala deja kokoso tango tokozonga na base ya biso omona deja baoyo bayaki corale réuni te boyemba ndenge boyembaka bino boye oyo oki corale réuni sikoyo boyembi na ndenge baharmonise ya corale réuni epesaka mwa kokoso mpenza yango vraiment nakoloba merci na tata cardinal ndenge aza kobeta sete na likambo etali ba structure tosengeli kotambola na ndenge ya bastructure structure diocesane ndenge ebongisi ezali bongo soki motu na moto aza kosala mam na ndenge na ye mpona bosala